IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Oui, bien-aimé, ngongana biso ekoki mutu malamu na souhaité bino sika ezwami bino. Mama oza na chambre, la musa papa, la musa bana tokute na losambo na biso. Donc la Bible elobi chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve. Tozawana toujours pour na koluka nzambe pour na mabota na biso, pour na mboka na biso, pour na ba continent na biso. Bien-aimé, benga boso ya nzambe, benga papa, benga mama, tolingi to prier zala concentré ko peur de makanisi na yo te. Tokutani misusu na ngonga na biso wana topesi maloba epa mosakoli na nzambe po tobanda prière na biso. Yahweh nanga kumama, Yahweh nanga kumama zamboyo, Yahweh nanga kumama, Yahweh nanga kumama, Yahweh nanga kumama, Yahweh nanga yo kumama zamboyo, Yahweh nanga kumama, Yahweh nanga kumama, Yahweh nanga yo kumama zamboyo, Yahweh nanga yo kumama, Yahweh nanga kumama, ya lelo yo biso tosengi likambo ya liloba na yo, Yahweh nanga yo kumama nzambo yo, Yahweh nanga yo kumama, Yahweh nanga yo kumama, yesika yo sala yo mobikisi bana yo kumama nzambo yo, Yahweh nanga yo kumama nzambo yo, Yahweh nanga yo kumama, biso tobeleli yo, yo mopesi na kina yo kumama nzambo yo, Yahweh nanga yo kumama nzambo yo, Yahweh nanga yo kumama, Yahweh nanga yo kumama, biso tobeleli yo, yo mopesi makasi yo kumama Jésus, Yahweh nanga yo kumama nzambo yo, Yahweh nanga yo kumama, yemba Yahweh kumama, Yahweh nzamba lola kumama, Yahweh tayo sala kumama, Yahweh ya lelo tayo sala Yesu yo kangola bana Yahweh yo bikisa babeli Yesu yo kangola bakangani Yesu yo bikisa bakufi Yesu yo sala kokamo Yesu yo kangola mabota Papa yo mona mabota Yolo yo sala ya kokamo Yote makasi na biso Biso totaleli yo yaya Yolo yo kita yo sala Yahweh tobeleli yo yaya Yote mopesi na pema Yote mopesi robite Yote mopesi elonga Yesu yolongisa bana Yahweh yolongisa mabota Yahweh mabima Yahweh yolongisa yo sala Yahweh. Bien-aimé, dans Mukanda Psaume 73, verset 1er, Bible ezolobela biso lolenge ndeko azomona bolamu ya nzambe. Alobi nzambe aza malamu mpona libota na ye. Alobi nzambe aza malamu asungaka mpe asalisaka bao baza na mitema pembe. Yango bien-aimé yo nanga toza bana na nzambe, toza libota na nzambe. Yango ozokende kopesa ye merci. Ozomona bolingo na nzambe likolo na yo bien-aimé. Nzambe azobatela biso, nzambe azobundela biso bitumba. Bien-aimé, bato ebele bakufi lelo, bato ebele baza na ba difficulté. Mais yo na ngai to se retrouver na kimia. Ozo reconnaître bolamu ya nzambe wana bien-aimé, na nzela kopesa ye merci.
Éternel Dieu, notre Père, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh Yahweh, Seigneur David, le créateur du ciel et de la terre. Oh notre Dieu, oh Yahweh, que ta bonté par ta la Bible dit, la pitié, tu as compassion de tes ennemis. Car le Seigneur t'a abandonné dans la carte du Père. Seigneur, ta fidélité, c'est ça l'unité Père éternel. C'est pourquoi, Seigneur, tu es notre sujet de gloire. C'est pourquoi nous te donnons ce matin l'offrande agréable de nos lèvres, Père éternel. Oh, Yahweh, tu manifestes encore ton amour ce matin. Nous nous en donnons, Seigneur, la grâce de contempler cette journée. Et Yahweh, de s'approcher encore devant ton trône de grâce. Que ton nom soit loué, que ton nom soit exalté, que ton nom soit béni. Dans le nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, tozo kende kosenga mawana nzambe likolo na biso bien-aimé. Nzamba zo yebisa biso ke aza nzambe ya mawa. Na mukanda Esaïe 59 azolo baloboko na eza mukusete. Me bambeba na biso ezali kokabola biso na nzambe. Yango bien-aimé nga na yo tozo zonga epai na nzambe pona kosenga mawana nzambe kita likolo ya monde entier. Nzamba tala mokili mobimba na se mawana ye. Nzamba tala
akitama na likolo ya monde entier à cause ya désobéissance na nos paroles parce que yaka kokabwana na biso batu pona kozanga kotosa eloba na ye bien aimé yo pe muto tambola ki ozotala bipai wapi lolenge kani otambola ki bipai wapi okabwani na nzambe tozo senga wana nzambe likolo ya mabota likolo ya mokili mobimba bien aimé to bonde na kombo na Yesu Éternel Dieu notre Père tout puissant nous pamboli kombo na opoza malamu nous pamboli kombo na opoza monene nous pamboli kombo na opoza bikambo nous pamboli kombo na Seigneur Jésus tout puissant nous batela malamu yawe Seigneur dans l'humour nous malamu yawe Seigneur dans l'humour nous batoli kombo Molimo mosantu na yebi osunga kanga. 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 Ona tango ya pasi na yebi osunga kanga. Molimo na kimya na yebi osunga kanga. Oh molimo mosantu yebi osunga kanga. Atana tango ya pasi na yebi osunga kanga. Molimo na zambe na yebi
koyamba déjà molimo santu mais na nzela ba comportement na biso na nzela ya ba péché na biso ezokokabola biso na molimo santu ezokoatriste molimo santu kati na biso yango tozosenga nzambe a renouveler lisusu makasi ya molimo kati na biso po bible ezoloba na biso ke bituma tozobunda eza ya nzoto te eza molimo bien-aimé ozosenga makasi ya molimo santu tobonge na kombo na Yesu Éternel Dieu puissant, Dieu miséricordieux, Père éternel, ton amour n'a pas de fin. Tu as mis commencement, livré le jour, Père éternel. Dieu est riche à bonté, Dieu est là la colère, Père éternel. Ta compassion, Père éternel. Olimono Yahweh, l'esprit au Père éternel de sagesse, l'esprit d'intelligence, l'esprit de force qui te fait en bas. Yahweh Seigneur, tu as été mon Yahweh Kita, et accompagné, et dirigé, et sauvé, et ramené. Yahweh Seigneur, peuple de notre na makota na bandaka na bafamille nyonso na bikolo nyonso na minobo nyonso na botano nyonso longola distraction akati na mabota na mitema na biso aozoza na repenti bakati pelata biso mitema na ka malamu ya kokonsole biso ya kokonsole mabota ya kokonsole bayebazaki nzambe akati bayebazaki desi molimo mosantu tongisa lisusu espoir na kati na bomoi ya bana na yo yaka otongisa espoir na mitema ya bana na yo molimo mosantu molinga malamu yaka molinga na biso ata nyonso yakokonza biso molimo mosantu yakolata biso makasi yakolota biso ya molili yakolata biso makasi yakolota biso nyonso ezosalela biso tobeleli molimo na yo l'esprit supérieur l'esprit de molimo na yo erenyesaki biso tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela yango tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela yango tokabi leseke kontina na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela yango tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela yango tokabi bikolo nyonso na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela yango tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela yango tokabi bakonzi ya mboka na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela yango tokabi bana kelasi na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela bango tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela yango tokabi baninganga nyonso na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela bango tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela yango tokabi basenya nyonso na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela bango tokabi mokili mobimba
bima na maboko na Yesu ye mokonzi abatela yango tokati basali na Nzambe na maboko na Yesu ye mokonzi abatela bango tokati mokili mobimba na maboko na Yesu ye mokonzi abatela yango tokati bato na malade na maboko na Yesu ye mokonzi abatela bango tokati mokili mobimba na maboko na Yesu ye mokonzi abatela yango tokati bato na boloko na maboko na Yesu ye mokonzi abatela bango tokati mokili mobimba na maboko na Yesu ye mokonzi abatela yango. Bien-aimé, tant tozoyemba pona kokaba mokili mobimba na maboko na Nzambe. Nazomona bazotalisa ngai. Namoni batasinga lolenge ya butu. Me ba éclair ezobeta ndenge ezaka nosi ya mbula. Namoni siko ba éclair wana ezobeta. Nazomona batu bazolela. Batu bazotambola mbangu. Batu bazokima mbangu. Nazotuna Nzambe. Nzambe bazoyebisa nga. Malheur aux habitants de la terre. Bien-aimé, na mokili Nzambe azotalisa mabele ki makasi. Nzambe azoloba na nga tokimela epai na Yesu. Tokende kobatama na kati na baetonga. Amen, amen. Amen. Bien-aimé bipai ozwami. Nzambe azana posa yo na ngai tobomba mepai na Yesu. Amen. Po malheur eza na mokili. Bien-aimé Nzambe alobi ba temps difficile s'annoncer. Mais azo averti biso bana na ye. To tambola na kati na kidiba te, to kimela kepai na Yesu na nzela losambo, na nzela ko banga Nzambe, na nzela ko tambola na kati na liloba na ye. Yango bien-aimé, Nzambe azo yebisanga ke eza na bayike bakosiprendre bango. Kaka ne Bible ezoloba Yesu alobi akoya lokola moyibi. Bien-aimé, kufa mususu ekolata batu akokomprendre te. Ekoya kaka lolenge wana. Mais Nzambe azoloba esengo eza na baoyo bakokimela epa na ye. Amen. Yankili ozoyebisa Nzambe pesanga nanu bolingo. Bien-aimé, David azoyebisa mwana na ye Salomo. Alobi David azolela epai na Nzambe. Azoyebisa Nzambe pesa mwana na nga Salomo motema malamu ya kolinga yo Nzambe pe ya kosalela yo. Bien-aimé, tozokende kosenga nanu epai na Nzambe. Biso nyonso yo na ngai tozobelela epai na Nzambe. Nzambe apesa bato mitema oyo eza mitema pire ya koluka Nzambe, ya kolinga Nzambe, ya kosalela Nzambe. Po soki tozolinga Nzambe, tozosalela ye, tozokimela epai na ye, mokili tokokutana na malheur wana te. Amen, amen. Bien-aimé, malheur ezoya eza projet ya Nzambe te, eza projet ya moni Satan. Yango moni Nzambe azoyebisa nga na tokimela epai na Nzambe. Yango tozoyebisa Nzambe apesa batu mitema ya kolinga Nzambe, apesa batu mitema peto ya kokangama na liloba na Nzambe, ya kotambola na kobanga Nzambe tozobona kombo na Yesu. Éternel Dieu notre Père tout-puissant. Yango toye kosenga epai na yo. Pesa biso mitema Nzambe, mitema peto, mitema Nzambe na ngai ya kondimela yo Yesu, mitema ya kokangama na yo Yesu, mitema ya kosalela yo, mitema ya kokangama na yo Nzambe, mitema ya kotambola na kati na liloba na Nzambe. Yawe tosengi Seigneur. Oya kosalela yo, yawe pesa biso mitema oyo tokokangama na yo, totambola na krete ya Nzambe, ase krete ya Nzambe ezali ebandeli ya mayele. Babalona bobani na Nzambe na kati na biso bamama ya mokili mobimba. Ndenge olobi setini fana oyo ya kobanga yo na kati ya bamama, biso bamama ya monde entier, tozala bamama tozobanga yo, na nzela kobanga yo Nzambe. Osala ke toyeba kobati mabota, toyeba kobati bamboka, biso bamama, lelo na kati na biso bamama, mabe ezali ebele, yango na ye kosiplie Nzambe, yo oza na makoki ya kochange, bongo ya bana na yo, tika Nzambe alola, yo mimonisa Seigneur, na bongo ya bamama ya bikolo nyonso, bamama ya biloko nyonso, bamama bazala na fidelité, batambola na fidelité, batambola na krente ya Nzambe,
yaso bana biso bayekola kobanga yo bayekola kotambola na liloba na yo bayekola kotosa liloba na yo tosengi nzambe epai na yo tosa nzambe mobali na nzambe na kati na bapapa na bilenge basi bilenge mibali o yesu masiya yaka nzambe na ngai basi balata bolingo kobanga yo balata bolingo kosalela yo batakolo na nzambe kobanga na nzambe na kati na mokili kobanga na nzambe na mokili yesu totambola na kobanga yo kobanga na yo esenge bandeli ya mayele yakosusipa mitema na biso o yesu tobatama epai na yo tala na mokili kufa na mokili makamakasi yakokuakangamaka na yo akokufa nzambe mwa mibale te yango nzambe suna biso papa yakosuna biso seko nzela bandoto mpe bimoniseli ekola bayebake mokili ntango eza na ntango ya mabe yesu solola na batu batu balongwa nzambe na kati na kitumba batu balongwa na kati na kikuluna batu balongwa na kati na kibanditisme batu balongwa nzambe na kati na mabe na misala ya bondoki balongwa na nzambe topangolo oyo nzambe likolo biloko nyonso bayebakangamaki na bakisi baboka bakisi bayebakangamaki nzambe na mitema mabe batika yango bayebakangamaki nzambe na mitema ya zuwa mpe ya kindoki batika yango Bien aimé, ozofongola Bible na yo. Ozofongola Bible na yo na mukanda na biso ya Psaume chapitre 91. Tozobanda na premier verset bien aimé. Ozofongola Bible na yo topesi yo temps. Ozofongola Bible na tango tozoyemba nzembo oyo. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Nous élevons Jésus. Amen. Élevons Jésus. Amen. Élevons Jésus. Amen. Alléluia, amen. Nous acclamons Jésus. Amen. Acclamons Jésus. Amen. Acclamons Jésus. Amen. Alléluia, amen. Nous exaltons Jésus. Amen. Exaltons Jésus. Amen. Exaltons Jésus. Amen. Alléluia, amen. Bien aimé, topesaki autant pour fongola Bible na yo. Na psaume na biso chapitre 91 tobandi na premier verset bien aimé yo nanga tokotanga tozosambela selon ba sujet oyo eza na kati na psaume 91 tozobanda koyebisa nzambe lolenge lilobelobi oyo abatamaka na se ya elilingi ya oyo aleki likolo abombamaka na loboko na nzambe ya nguya amen bien aimé ozobanda koyebisa nzambe abomba bana na ye nyonso na se ya loboko na ye afin que mipepe makasi ezo sanose na mboka oyo ezali ya bapandemi oyo ezali kose renouveler oyo ezali ya bamaladi ya lolenge nyonso baepidemie bafléau bainondation bien aimé banaufrage baaccident baimprévu baincendie oyo ezali na mokili mobimba tie bien aimé yango ozoyebisa nzambe vi parole oyo totangi nga na yo
La Bible le dit, c'est lui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Vous avez Nzambe a bomba bana na ye na sia loboko na ye. Nzambe apprendre bana na ye ko bomba na kati na lobana na kati na losambo na kati na lobana Nzambe tozo senga protection Nzambe likolo a monde entier na bikolo nyonso ba 5 continents partout. Yebisa Nzambe bomba batu nyonso to bonde na kombo na Yesu. C'est le véritable gardien. C'est ton Père éternel, ton Dieu, tu nous placeras. Oh Seigneur, que nous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Le Seigneur éternel. Oh bon papa na yo, na sela mapapu na yo. Oh bon papa nyonso, na sela mapapu na yo. Oh bon papa RDC, na sela mapapu na yo. Biloko nyonso, biloko nyonso, mabota nyonso. Yawe Seigneur, sala soli yawe Seigneur Père éternel. Kati na mabota nyonso, kati na bandako nyonso, na bafoye nyonso, na mabota na mabota nyonso Père éternel. Oh toi nyonso babiso Père éternel. bazosala na gouvernement na biso ya Congo Nzambe partout na mokili mobimba bomba Nzambe likolo nyonso papa tosengi protection na yo Yesu Masiya kolo Nzambe na lola Yawe tosengi protection na yo Nzambe na basali difficile taya basouffrance taya bamaladi taya baaksida taya baincendi taya baimpresi Yesu bomba epanye bana na yo nawe ezali baincendi nawe ezali banaufrage oyo ezali Nzambe na ngai Jésus ya lolenge nyonso yawe bomba bana na yo na mokili mikolo nyonso mikolo nyonso tosengi protection na yo yaka Nzambe alola esika nyonso bana no bazali yako bomba bana na yo longola nyonso ya mokili na kati na bomba ya bana na yo esika mokili atie Nzambe poison eza na kati na bamai epanye bana no na bapoison epanye bana no na bamosilite epanye bana no na baepidemi yawe epanye bana na yo na bapandemi baye bazokufa lisusu yawe bikisa bandeko na biso na bapei nyonso Seigneur bisika bato baza renouvelé na bapandemi Bien-aimé, dans le deuxième verset, Bible le Bible. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu à qui ma confiance, à qui je me confie. Amen, amen. Amen. Bien-aimé, nous devons reconnaître que Nzambe ndazali mobateli na ye, ndazali nguba na ye. Yende bipai wapi achela kamotema na ye. Siko bien-aimé ozotala malamu. Yo chela kamotema epana nani. Mutu amokili akokufa na ye. Soki otaleli nzete ekokufa nango ekokweya, mai ekokauka. Bien-aimé yo na ngai, tozoyebisa Nzambe apesa biso makoki yako se confie kaka epa na ye. Kotalela Nzambe na badifficulté nyonso. Bien-aimé eza na badifficulté totambola nango na mokili toyebisa bato me ekoma sujet ya critique. Mais lelo Nzambe azotalisa biso ndeko David a comprenant que confiance na ye nyonso apesa epai na Nzambe. Yo mpo ozokende koyebisa Nzambe apesa bato mitema wana kose confie epai na Nzambe. Bato batalela nde Nzambe bandimela Yesu basukisama ke Yesu aza na makoki ya kosala nyonso parce que ye aza wana azo intercéder pour na biso tozobonda ya komona Yesu. Éternel Dieu notre Père, Seigneur, que ya son équipe na ngai na ngai oh je lève mes yeux dans la montagne nous me viendra le secours oh Seigneur Père éternel mais Dieu éternel il a reconnu le secours na ye et il t'a gardé par la cause oh Yahweh Seigneur epana biso bato ya mokili mobimba totombola miso na biso totalela yo Yesu totalela mokili te Nzambe na ngai o Yesu songola mitema epaba na bikite o batelaki baparama mitema lelo basekopesa longola mitema epaba totalela Nzambe na ngai atolela baboti batalela mapano Yesu pesa Nzambe
Au nom de Amen. Bien-aimé, na mukanda et na verset 3 lobi, car c'est lui qui te délivre du filet des l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Bien-aimé, Nzamba zotalisa biso na nzela maloba ya mutu na Nzambe David alobi, Nzambe wana ndazali kolongola biso na mitambu batielaka biso na nzela, azolongola biso na bafile nyonso o moyi nazobongisa likolo na biso. Amen. Yango bien-aimé, azolongola biso na bafleo, na épidémie. Yango zoyebisa Nzambe abomba baoya ye nyonso. O Nzamba bongisi pona ko restaurer monde entier na makambo malamu, Nzamba bomba bango. Ataba oyo monguna si a posséder, ozoyebisa Nzamba bomba bango pona ni bien-aimé. Mususu akoza la zande mutu, Nzamba bongisi po lobi abikisa mboka me diable a précédé. Yango zoyebisa Nzamba bomba bana na ye. Nzamba epanye bana na mitambu nyonso ba accident ba piège ya ba morsi bite, nyonso bazochela batu ya bambasu. Bien-aimé ba mitambu muso eza ba maladie ya bandikila, ba maladie ya lolenge na lolenge bien-aimé kota na mozindo sambela tobonde na kombo na. Éternel Dieu notre Père tout-puissant. Oh la délivrance vient de l'Éternel de notre Dieu. C'est toi qui délivres, Père éternel. Oh il y a la piège de l'ennemi. C'est toi qui délivres, Père éternel. longola nyonso mongula sekoje bana na nzela bana na yo ezala na baoba kokota na mbe yawe longola mitambo seigneur ya bato bakende kokona minoko ya bangando yesu longola mitambo nyonso ya baimprévu na kati na mboka longola nzambe tala mbula yango ebandi longola mitambo ya bainondation longola nzambe na ngai mitambo nyonso ya baepulema nzambe o yawe longola nzambe na ngai bakalamite naturel mokonzi nakati na mboka yesu na monde entier yawe longola yesu masiya longola nzambe na ngai longola mabota na yo na kati na mabe nyonso osili kodelivre osili kopela solution na mabota nyonso na bandango nyonso bisika nyonso diable asiejaki mokonzi oyo bisika kitini ya mokonzi avandaki ya oseli oyo délivrance na esili kopesambela biso. Terreur de la nuit, ni la flèche qui vole les journées, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Amen. Amen. Alobi toko bangelo komoko te. Ezala ba mipepo ele kakana butu. Ezala ba flèche ya kana moi. Bien aimé, alobi ezala ba fleo ye lolenge nini toko banga te. Yango tozokende ko yebisa bana na ko yebisa Nzambe alongola ko banga na kati na mitema ya bana na Nzambe. Bien aimé, mutu atalela ka Nzambe abanga keloko te. Mutu na yebi ke ngata e yindi lelo. Bible lobi nous combattons dans la victoire. Nazala kosukisa makelonge za na ngamu na ngai. Ata butwe ye, ata mulile telemi. Me Yesu na biso lokola za mwinda. Suka mwinda usani ekopela. Yango zo Nzambe alongola ko banga na kati na mitema bana na Nzambe. Baye basimba baki na kobanga. Azomona difficulté lobi lelo na kokufa malade ye. Azobanga bien aimé. Ye bisa Nzamba fanisa
alongola kobanga na mitema bana na nzambe atombola kondima ya bana na nzambe tobonde na kombo na Yesu. Éternel Dieu, car Seigneur, tu as fait, ô Père éternel, oh Yesu, tu avais dit à ton serviteur de souffrir, et ne jamais de faire avec toi. Oh Yahweh Seigneur, ô Père éternel, les enfants de Dieu ne doivent pas être captifs, Père éternel. Et c'est celui qui habite au monde, Seigneur, nous combattons la prière, Père Bien-aimé, Bible zolo baboy. Bible lobina verset nango 7. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite. Tu ne seras jamais atteint. De tes yeux seulement, tu verras et tu verras la rétribution des méchants. Bien-aimé, Bible lobby, Nanzela Misunomoko, tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Ozoïb Sanzambe, Bible lobby baini. Alobi bakokwe ya 1000 na gauche, 10 000 na droite na yo. Yoko simba mate. Ozoïb Sanzambe, bainyoso basangana ki etuluku pona ko projeter malheur likolo monde entier, bazala disperser, bazala néanti, bazala confondi, to bonde na kombo na Yesu. Éternel de notre Père, yo le bakoya c'est la moko, mais Seigneur la kopalana. Votre nom notre Dieu, Jésus-Christ condamné par la prière. Tous ceux qui sont condamnés par mortalité, par assassinat, par imprévu, par maladie, par pandémie, par fléau. Bien aimé, tellement condamné par projet, par kuluna, na venu na bino na quartier na bino, tellement condamné par projet ya vol ya ba criminel, vol nyonso loboko nyonso menoir weza sima ya lipamboli na yo. Condamné par force à ba mari de nuit, ba femme de nuit, tellement bien aimé, ba visitation nocturne,
nyonso ya ba mauvais sort banda kotelema condamné yango tobonde na kombo na Yesu papa olobi tusekele condamné na condamné ba projet mosaka na semaine o Nzambe na condamné yango Yahweh na moi oyo na condamné ba mosibite na condamné ba tuwa nyonso ezali kouta na mokano na yo te mitambo ya molili mitambo nyonso na bali kokondamné Nzambe ba projet nyonso ya malheur ya souffrance likolo ya bana na Nzambe na condamné Nzambe nyonso ezali basasina bafulu na badomination nokolo ya banibali ya kutu basamutu na kombo na Yesu kulima perte ya deception nyonso ememaka bana na Nzambe na kolela na kokondamné yango na kombo na Yesu na bandi pour abattre pour aimer na bandi kodekupa force na Satan baprojet ya mabe likolo monde entier na kombo na Yesu na condamné nyonso baesprit nyonso maléfique satanique baprojet nyonso na monde entier na bandi kokondamné yango au nom de Jésus na condamné nyonso na kati na mabota na bafoye na mabalaba minimo akiralima minimo adimose na baincompréhension ya bitumba ya kobengana ya kowelana minimo ya kozanga bomoko na kati na mboka na biso na Nzambe bafiseno au nom de Jésus na condamné yango bien aimé ngai na yo tokobosa na sujet ya STT tozokende korekomande Nzambe tozokende korekomande bandeko na biso ya este na maboko na Nzambe bien aimé kobosanaka likambo te yo ozolia ozosepela bandeko baza na pasi ozobisa Nzambe aepanye mboka oyo na kati na pasi oyo aepanye bandeko ya este na badanger oyo tozobona kombo na Yesu Éternel Dieu notre Père tout-puissant, nous recommandons Père notre Dieu, dans l'Est, oh Yahweh, du côté de l'Est, Yahweh Seigneur, fais sacrer la Kourouma, cherche la dévorer, en déchirer, Seigneur, Nzambe restaurer Nzambe litema bana na yosoka na ba deception na kokufela na kokungisa na biloko ebebisambela bana na yo ya kolongisa bana na yo yaka Yesu masolimonisa na bandeko na Yesu Seigneur longisa Nzambe na mokano longisa bana na biso bandeko na biso Yawe bana na biso bazali kokende l'assassinat, la violence, notre Dieu, les accompagnants pour le santo ekopesa nzela biso yango tosengi mpe totie kondima etosili kosala osili kosakimia na kati na yenes en général mpe na lokumu na yo na kombo na Yesu Masiya Nazareti. napesa yo nini Nzambe nanga napesa yo nini napesa yo nini Nzambe nanga napesa yo nini Nzambe nanga napesa yo nini elonga oyo yopesi biso Nzambe nanga napesa yo nini ai napesa yo nini Nzambe nanga napesa yo nini makati oyo yopesi biso Nzambe nanga napesa yo nini napesa yo nini Nzambe nanga napesa yo nini oh mon Dieu tu es bon oh mon Dieu tu es bon oh mon Dieu tu es bon pour moi tu es bon berger tu es bon la chose tu es bon oh mon Dieu tu es bon pour moi tu es bon bien aimé ozopesa Nzambe wana merci na oyo ya saleli biso bien aimé Bible ezoloba moyenge benabika na kondima makambo tozosala oyo na nzela kondima bien aimé tosi tolongi amen parce que Bible ezosukisa biso ke tozobunda na kati elonga biso tolonga déjà yango Nzambe aza na posa yo nanga tosukisa makesi tolongi tozopesa Nzambe merci po abikisa tangoli a épargner pe apesi vie tobonde na kombo na Yesu. Nous te remercions encore. Remercions pour toi délivrer ma bota, pour délivrer Butolo, pour délivrer ma pays, pour délivrer Seigneur Maratana Nyonso, Mikela Nyonso, Yahweh Seigneur Maratana Oyo,
Yahweh tondimisami ete Yahweh osili kolibere biso babien osili kolibere biso na bashana osili kolibere biso na ténèbre olibere biso na jeunesse olibere biso na bamaladi nyonso kaka tala ton Dieu Yahweh osili kolisala liloba na yo olobeke Seigneur nano tosengi te oyebi baposa olobola tosengi kotalisa kotémoigner oyezali victoire kotémoigner oyezali succès kotémoigner oyezali réussite kotémoigner oyezali palatanga miracle ozobatela kimia bipai ozwami wana tozoyoka losambo mosali na nzambe apotre Jérémie Beni mpo liloba na nzambe elobi nzambe aza nsima maloba basali ne mpo na kokokisa yango tozobatela kimia. Éternel Dieu notre Père, dans le coup de ton sengité, oyebi baposa na biso. Yahweh Père éternel, oyebi makanisi na biso, oyebi besoin moko na moko, ya ba pays nyonso, ya mabota nyonso, Père éternel introduit ya miloko nyonso. Et le kola to sidi ko senga, to si confirmation puisque malobana lobi na Marc chapitre 11 verset 24, lobi ete nyonso to ko senga, na zela lo sambo ce que tu condima et que ça la biso. Et avant de déclarer Yahweh Seigneur, ton dimisame te nyonso to sengi et s'il que ça la biso au-delà même Seigneur de nos pensées, au-delà Seigneur de toutes nos demandes, aussi que ça la binelle, aussi le ciel est élevé, tes pensées sont élevées au-dessus de nos pensées. Tika te laza le samboyo, aussi que pangu sa biso na biso, aussi que kausa la pota na mitema na biso, aussi que ça Seigneur solution guérison, ici ka maladie zalaki, aussi que ça misala, ici ka chômage zalaki, aussi que délimité Père éternel mitambo, nyonso Père éternel, heureux Satana, atela ki bana na yo. Donc ni misame te libéré, et on peut se bon moi. Et tous en condiment, et la kosuki sama, la commettre ma boko, auto sili ko sala minene c'est Nazareth. Amen. Amen. Bien-aimé nzamba pambola biso yo moto zaki na biso elongo tika nzambe wana akokisa bolamu na kati na bomo na yo. Tozobosana te mpona korapele yo ke intercession mondiale ezalaka chaque jour na butu nyonso ya mardi kobanda 22h. Butu ya mercredi to bongisi mwa muke ezalaki 23h30 mais ekokoma 22h juste. Yango wana na butu ya vendredi memema et ozala 22h juste lisusu. Bien aimé dans le Seigneur, biso to sanganaka intercession mondiale mokolo samedi na église na biso cité fidèle. Oyo wapi ezwami na commune ya Kalamu na avenue Kembe numéro 27 10. Yango wana tozo senga yo rendez-vous que chaque samedi na ngora ya 9h30 tokutanaka na intercession mondiale. Bien aimé, tolobaki boye lokola basakoli nzamba pesa biso ngolu ya komona pe ko transmettre makambo o nzamba zotalisa biso epai ya bana na nzambe nde tolobaki yo oyo wapi oumela peut-être na losambo mais oyeba likabo nzamba chakati na yo te po likabo wana nde ezali trésor caché oyo soki etombwami kati na yo okomona ke olongi pe bitumba ya mokilo pe mokolo ya suka ntango likabo etombwami ememi yo na kotambola kobanga nzambe ekosala ke vie éternelle etalisama yango tozobenga yo bien-aimé na mokolo ya samedi wana après intercession mondiale na 12h juste tobandaka pe koyamba toza na posa yo moto ozoluka odécouvrir likabo pe oyo wapi oza na baproblème ozoluka ozwa solution osolo eutaka epa na Yesu Masihi yango bien-aimé tozobenga yo moto oza ya kolema oza pe na maladie oza na poso oyeba nzambe azoloba nini oza na poso ozwa lobiko epai na nzambe yango tobengi yo na mokolo ya samedi na ngonga na biso ya 9h30 tika nzambe apambola biso. Amen. IHP Média, la chaîne qui vous édifie.